La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La, la voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo eh. Bato malailai, twende yaya. Yebisanga naye koyebisa otika top nalingi te na top tika top toyokani. Papa, avec beaucoup de respect que je vous dois, j'aime beaucoup Top. Hmm? Nalingaka Top mingi. Ah bon? Ouais. Et pour ton information, entre Top na Suzy, moi, c'est quand nalingaka ezalaka nde Top. Ah bon? Suzy abetani Top mosinzo. Oui. Je suis ici, peut-être on ne sait jamais, oyo Nzambe azolengela biso. Mais nga alingaka Top mingi. Komona ye bongo te. Sikoyo papa, tokende tozonga. Oyebi yo oza mabe. Nani? Yo oyebi ke olinga na liboso na Top. Sikoyo oyebi ke Suzy abeta ye mosinzo. Okanga milangi. Oyebi nzembo Mario? Oui. Azwa bilo ebele te Mario. Kota azwa broche, ceinture, pantalon. Soki oza na valise omemi valise. Tokei okepa Top. Bima na libala oyo. En plus eza carrare omona Mario amemi pepsoda. Amemaka broche na quelque biloko na valise na ye. Je ne suis pas marié, papa. Jusque-là, on a fait un mariage oyo eza ya communauté de biens. Donc, je suis encore là et puis bientôt, na ko rejoindre Top. Totala ndenge Nzambe akotambwisa biso. Otutaka to communauté de biens, communauté de mabe na bosinya yango te. Non, wana eza plus que eza kolakisa bato ke bolingo eleki biloko ya mokili. Alors pour prouver ça, mais oui, on met ça à côté, on néglige un peu ça, on met l'amour d'abord avant, puisque bolingo eza très important, ça bien biso. Papa, yo na nzoto oyo pena ya mpiaka na yango sikoyo nzoto oyo ya mpiaka na yango bolingo eleki biloko ya mokili nani akozwa yo boni ko olinga okosa yango moninga mwana moke pesa ntike nakende sino te na oyo oloba mabe pamba oyo boma nga ere okosa yango mpe bolingo eleki biloko ya mokili nga mwana moke no noke mosika te eh. Ok, merci Jeanne. Prends le ticket. Opesa nga combien? Non, mais 100 dollars, c'est bon, non? Yaya sunga nga mikolo oyo naza na ba problème ya bato soki dese kokomonana sangi ke na niongo sa mpe nasalela makambo nabi apo opesanga na numero okomela nga numero no eh? Ok. Je voulais pas no eyaka. Non, on va en espèce. Tout de suite. Bien. Oui, na bien. Maman Denise aza te? Non, naye namoni ye te. Ebona atuta kolie te. Te, nakomi ya nsima te, nakotikala na salon. Eh, donc même osali petit déjeuner te? Là, je ne sais pas, tantine moi. Ah, mais Sophie yoka mosanga. Donc tina nde oyaka oyeba cuisine na biso te? Nayebi. Mais oyo okuti mpenza table boye. Eloko moko te na table. Okokota na cuisine tosali petit déjeuner. Est-ce que eza mosala makasi? Eboyebi so manzaka? Bino ba fille ya mikolo bino na comprendre na bino te. Soki okei na prière omona ndenge bato bazobonde bazotia tolo na se kaka mpo babelela Nzambe apesa bango libala. Eh, mai ya moto kaka osali no solution moko te olamba fufu okotoka même pas. Ebongo soki mobali ya grande sœur ya mobali no soki abimi aomela nini? Na grande sœur ya mobali na yo soki babi okala mingi te baobi baomela nini? Eh. Donc oyaka no Andre mwana mokonzi oyebi olati no kaka ba talon okitisi no ba kabelo mpo omona awa batiaka ba kabelo te. Hein? Sophie ezaka nini? Il faut korache libala. Fiancé eza eza libala te. Eh, mosusu akoki kobima mpe ah babali ye yo otikali ye ah tasali fiançailles deux mois nini 2 ans 3 ans mosusu aye kaka bo 2 mois babali ye mpo ya nini bizaleli malamu bo eza bien te eh. Yo moye nini nazoteya mwasi ya libala oyo olingi obala banda ye avandi kaka na kiti asali ata eloko te yo wana obimi na chambre te olingi omela ti omoni ti na mesa mwasi no banda ye afandi kaka na kiti awa akoki kokota na cuisine te ake esala ti mamu ye wana kuna azotuta pondu ye kosalisa ye te. Mais elle n'est pas obligée. Quoi? Elle n'est pas obligée. Ye aza mwana mosala na ndako te. Ah. Aye pa na Mais kolia nde aza obligé. Tina mo s'il vous plaît. Avec beaucoup de respect que je vous dois. Mais aza na droit te. Aza na droit. Mais c'est quoi ça? Oh, oh ba histoire. Mais aza mwasi ozo bala te. Ah mwasi na yo te. Soki aza mwasi na ngai. Mais aza ala bizaleli na ye sikoyo. S'il vous plaît. So aza mwasi na ngai nga mutu na kosenga ye ba service. Et non yo. Et puis soki olingi otinda ye likambo to oyebisa ye likambo, il faut banda pa ngai. Mpo nini? Bolia na ye na salon nakutaki yo. Nakuti ye mwasi mwasi nde nakoyebisa parce que eza makambo ya cuisine etali biso basi. Namoni tozo comprendre te. Mutu na mutu faut ayeba place na ye. S'il vous plaît. Ah bon Dieu. Dès aujourd'hui, kobanda lelo, kobanda lelo, s'il vous plaît, tika Sophie mpo na nga. Soki aye aye mpa na ngai. Aye te mpo nasala makambo ya ndako, bamisala basala. Baza baza mais fallait pas bango basala misala na bango. Nalingi te. Nini yango? Moto aye mpo na nga bopesi baservice. Nini yango? Masuzi. Sophie aye nini basali ti te naye nakuti avandi na bi mama oyebi cuisine te basali ti te kota kaka na ndako osali na cuisine osali kaka ti ne fût-ce que mai ya moto kaka okotoka no te jo alingi nalobela ne mwasi ne bon yango mona azogani Et puis nga nalobi kotinda ye baservice wana ya nayebisi ndenge masuzi akobima sikoyo azoloba ya kofanda yo telemi nazalaki ya kotelema depuis kala. C'est de l'impolitesse. Mais non, Sophie viens. Sophie viens akende wapi? Eloko mingi ya pasi basengi ye, soki basengi mwasi na yo sala petit dejeuner mpo na ndako mobimba. Où est le problème? Problème nde yango wana. Bon sikoyo mokolo baotinda lamba. Naza sur oza scandaleux. Hein? Sikoyo tokobala ye ndenge nini? Amour aza na raison. Boye tokobala ye ndenge nini? Po deja azomonana aza mwana mwasi moko aza na réflexe te, imagination te, présence d'esprit te. Ezalaki biloko amour asengi te. Ezalaki biloko ye moko ntango aye akoti a remarquer akei. Bokobalana kaka bino mibale te. Ne confonds pas les choses. Non, yaya yoka ngai. Epa na nga aza na baréflexe wana. Nalingi te moto oblige likambo. Wana oloba. Non. Wana oloba na nga otelemeli nga na ndako na nga. Yaya kolanda makambo mosusu ana ocomprendre eloko te. Mpona Non, comprendre. otelemeli osalelo te. Pourquoi asali nini? Ye asali nini? Mpona petit déjeuner? Ah mais non, c'est pas vrai. Asali nini? Ozokotele Ah yaya, asali nini yango? Asali nini? Nakuti amour ya kofanda yo oteleme epesi nga deja kanda. Ah. Et puis nga nazoloba yo otelemeli nga liboso elo. Yaya tika. Olingi obeta nga? Olingi obeta nga? Non, solo na nuna beto. Olingi obeta nga? Depuis quand on se comporte bon? Depuis quand? Ngai basi Tantine, oyo bayaka please, kokabola bafamille ya bato nalingaka bango te. Yeba ndenge ozosalela makambo na Sophie. C'est fini. Ça va? Oui, ça va. Allez, viens. Toi, dans la chambre. Za makasi. Olingi lembe boni. Non, Ah, sois forte. Tala kokende na chambre nde mbangu mbangu ta ndenge ozoke kotisa ye mais so baoteya yo bizaleli ya bomwasi yokanisi libala esukaka na mbeto. Donc natia ofandele mibale. Papa, nde omoni nga boye noko na rendez-vous. Donc ma copine nanga vraiment oyo nga nalinga ya motema, Aminata Ndongala Bile. Aminata Ndongala Bile. Eh, petite sœur à aza Charlie ndeko ya Bile. Brikinton. Te. Ah. Brikinton. Kai Ndongala Bile. Eh, ye aza grande, aza petite sœur propre ya Charlie Ndongala, leki ya nani, ya Henri Ndongala ya Nzambe. Ah, ok. Bato basimba douane na Kinshasa. Boni kasi. Noko nasepeli te. Nasepeli na comportement no ata moke te. Likambo mosusu likambo mosusu fosola nao na nga nga na nièce na yo il fallait otuna nga nga na éclaircir yo nde sima olinga oyeba nini olinga osala comment expliquer yo olongoli makolo no awa noko kwakala kwakalaka tie epa apo wo donc mbinga na monene ya po nyonso wana omonaki yango te epuis ozo déplace bango ozoloba n'importe quoi epuis ntina ndako na ye na résidence na ye papa top. qui est derrière toi papa ngai naza moninga na yo bongo sikoyo ata tais-toi ngai naza camarade na yo top mama na yo to tata na yo abokoli na éducation yo yo olingo manifeste ngai naza noko na yo naza moninga na yo te soki ngo manke nga bongo eh, noko na yo son excellence akoma ngala de dirbe na to mwasi na ye mama chantal mangala seke odebordele eh, bango mpe noko na manke te nazo explike oyebi nde verité te eloko oza wana na miniti oza flou ozoyeba verité te verité nini yo ozoluka na yebi verité oyo nayebi suzi camarade na yo tata na suzi na mama na suzi bakufa yo nde camarade oyo bobanda kolia komela na ye suzi sikoyo ekomi nini lelo topi okende olinga mobali ya suzi eh, obandi yango ndenge nini oh mais topi tu fais le honte de la famille le honte oh eyaka mpasi eh. bato ya mokili baloba kozanga koyeba eza liwa ndambo en tout cas lelo napesi bango raison noko na ngai soki oyebi verité bamakambo oyo oyo ngai nazoyebiso ntango nasololaki yango kuna ma jumelle karine manesa elekela ye abi moto mosusu asala bongo me suzi te noko nde ozomona suzi wana apo mobali na nga apo alinga ngai esalaki ke tozali quelque part tofai na suzi ngai nasali mwa déplacement ya appel normalement par la politesse okosola jamais liboso ya bato natelemi nakesola libanda par rapport ya appel nazwaki ya didier mpio le garçon magnifique na bino atelema mpo par la politesse okosola jamais na telefone liboso ya bato kasi nini mpo bénéfice ah, patron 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 ah, patron soki yo te omoni yo oza mpena vie arata yo ye te soki ngai te fo tiaka arata colonel arata colonel ndenge yo moko baki colonel nalotaki ndoto moko mpo masolo na ngai econcerne motu te Nzoka na sima na ngai apo atindi petit na ye no zwa numero pesa nga numero ya sere wana mbinga wana donc euh, euh, asali nga viringa apesi nde numero na ye siko apo lere azobenga azotombe kaka na ye azotombe kaka na ye ti eye okoma bolingo ngai na ye koyeba yango verité pa apo ye moko eh, ngai na mwana niau nakwea mokongo na se te nakokweyisa mokongo te ye lokola asala ye nga virunga ngai na olakisa ke namona moi liboso na ye yango na récupéra mobali na nga top eh. eh, merci na yoki parfum de bonne odeur mais soki papa yo oyoka na solo nete un noko ozopesa exemple coupe loba mona niau te loba ngai naza mwana njoku nakweya mokongo na esi te niau na tai oyo ata yo moko eh, ka na tai yo mpo niau soki okwesaka bu atelemi njoko awumela mpo atelema mpo aza kilo nga sikoyo naka pepele ah. eh. donc yo njoku aleki yo na poids makasi eh, eh. merci premièrement nakendaki pa po ndenge olobi nasululaki na po okokamwa koyamba oyo nayambi ya brutal premièrement mpo nabatela éducation ya famille mais na badire ya po apo alobi soki aza na mwasi ne moko alingaka vi na ye mobimba eza yo ya solo noko mais ya solo ayebi so verité oh. noko apo aza mobali na ngai apart ça oyo namonaki apo aza mobali na ngai nayebisa yo top eh? eloko soko eza ya yo top na vi bundela yango okozwa yango yango oyoka na bamisie baloba eboru etundi omelenge nga na omelaka na nga kaka nani ah, esangaka jus na oyebi nzambe aloba na bandenge na ye mpe navandi naloti ndoto komi président de la république mais pays nde balakisa te namoki akomi président ah nzambe nzambe ayebi nde asalaka ah Ah, par la foi, hein? hein? On ne sait jamais. kasi pesa naluka mwana moko ayo natina pesa naluka oyo otuni nga kuna nga mpo na mbongo na nga moko lisusu so otuni motu eh. seke oza na mbongo noningo osope Oyokela ndoko yango mawa te nasalaka lisusu. Ebongo nga natuni yo mpe te opesa nga eloko. Pourquoi otuni nga so na omela nini? Soki bona defile pa mama wana Te, ntango kodefelanga te, ntango nalingi olingo via kesho niongo te. otikeli nga na fute. Nalingi via niongo te omoni monument ti lelo esila te mpo na bamaka ba niongo. Nalingi te. Monument monument wana esilaka te mpo na baniongo. Eseke bana lemba boshambo bwana baniongo. Makasi. Monument ezosila te likolo ya baniongo nalingi te. Lemba edefa mbongo lokola mboka. Lemba te papa mboka. Anissé Anissé Dada. Olakisaka nga nini? Leka na ngwe. Nga na nani? Tu es ma grande sœur. Sikoyo moto ozolinga okombattre eza nga. Moto oyo olinga okombattre na vie. Ndenge aya na yo. Yebisa nga intérêt na yo pa Suzy Bantu ezalaka nini? Suzy asombela ko lipa. Suzy afutela ko kanga monoko to na oloba kanga. Na bikanga. Kanga pe ndenge oza wana. Yo yoka nga kaka oza na liloba koloba te pe na autorise yo te o répondre nga. Impoli, mal éduqué. Nano nga apesi yo comportement ozo copie yango wapi? Na balabala Anise, nga na ofutela yo classe nga. Tata no na maman no bakufa quand? Oyebi age batika yo? Nga to po mutu nabokoli yo. Nasala ye mabe? Nasala ye mabe? Yo combattre nga, nga so nalingi bolingo na nga, où est ton problème? Bolingo na nga yo mutu osalela nga choix? Suzy nani na vie na nga? Suzy nani na vie na nga? Nga na botami FM alandi yo clôturer. Yo ya ko combattre nga? FM kutu alandi nga sima o respecter nga bongo yo idiot. Kanga! Kanga! Nga na posa oyoko te. Naza na posa koyoko te nga na autorise yo te. Kanga! Kala boka. Kala toi boka. Aza meilleur ami na grande sœur. Eloko yo Ouais, osa Suzy ni so moi basali te ngai. ni moi te ozo Niati, niati. Ah. Est-ce que Est-ce que eloko grande Te sœur loba na so loba na basali ngai? eloko yo olingi oloba nayoka yo. Bon loba. Loba Est-ce na. que grande sœur Te loba na nayoka yo. Omoni bantu wana akota da na famille na biso. Ndenge yo olinga olinga nga nde po olingaka bantu. Lelo so libala na bantu ekufi grande sœur je ne pense pas okosepela nango mais yo o préféré libala bantu epela moto yo esu naissance osopi quel scandale. Osisi. Quel scandale? Te na tuni osisi. Yaka na pusana na. Anise oyo nini? Masiki yo. Na lingala babenga yango nini? Matoyi. Bon na français. Les oreilles. Mosala nango yaka nini? Pour attendre. Sikoyo lokola rôle nango ezaka pour attendre, yokanga sikoyo. Omoni scandale oyo olobi ya nga na Suzy. Scandale eza mabe nde ya nga na yo. Suzy aza muluba ya alobaka swahili ya tshiluba auti na Mbujimayi. Nga na yo toza soyi ya munoko soki nabwaki mosusu na omela yango. Omoni apo wana moto ya liboso alingaka eza nga. Suzy moto asala nga virunga. Pour ton information, po ozali na besoin oyeba nyonso. Suzy moto asala nga virunga. Azonga mobali na nga na kati ya bisika oyo tokutanaki. Sikoyo eloko olingaki na oyeba yango wana. Maviako musenji. Ah, kule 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 weye musenji karalu. Hmm? Azokende mpe azobude na ye. Manake comme mtoto moi sasa kiwelewele sasa musenji maintenant je n'arrive pas à comprendre na comprendre na kanise te. Hein? Non, grande sœur, moi aussi, j'ai aimé vraiment oyo osali. Et puis pour, notre, pour ton information, soki osali faux pas, okomi shege na balabala. Nazo benga na même classe no, na ofuta lisusu te. Na répéter encore une fois. Na relaxo que je suis ta Ya grande top. sœur. Oui. Ya top. Mini tamonesha minjo nilinyonya masiba na bachia. Ya top, yoka, yoka ngai naloba. Babi, babi, Mais- tu fous. Udi kuyi. Udi mbe ala ta. yokaka monoko wana te mare ozoloba Udi kuyi nani il est où? Il est où? Il est temps maintenant de yango mpe nazo comprendre te vieux nazoyeba te Si, si, il est temps de faire notre copa parce que tout le monde ils sont sortis. ye kuta osona na ye vieux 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 ah nzambe na nga libo vieux beta so ah vieux arata ah vieux ozomela boye ndeni Il est temps maintenant. Tout le monde n'est pas à la maison. On peut aller faire. J'ai votre l'argent. La ici. caméra. Oui, faut mettre la caméra. Kasi faut tolongola mpe mbongo mbamo na maboko te. Je vais vous donner l'argent. Est-ce que moi je peux fuir ici? J'ai votre l'argent tout de suite. Ntango obeta masolo boye masolo mpe na maboko. Tu amènes même le papa. Vie tika biloko wana, tika eloko wana nani. Bakoyiba te. Oyiba na libanda ko. Vie, oyo tokozwa na eleki cabine toke. La disposition ya bien, Ici, parce que si quelqu'un fait comme ça, il ne va pas tenir compte qu'il y a une caméra. Alors, Là-bas, quelqu'un peut voir. tokoki kozwa possibilité ya parce que na écran okoki kodivise écran donc tokotya moko kuna na entrée po tomona elongi na ye wakoti nani awa azozwa déjà tomona na toza kosala donc c'est possible deux caméras kuna na coin puis awa sikoyo wapi matériel yango kasi mama. Oui, oui, ça y est à la maison, je vais prendre ça. Je vous amène kasi ça. to installe directement. Napesi mbongo totie na Nouveau zika no à chaque jour. Nde na obenga ezosoni ozoyamba te ezonga motema ebima obesanga osala bongo te chéri. Moi, je t'aime tellement bien. Kama na kwa mungari na se Mungu wangu. Mtoto alokele. Mungu wangu. Mtoto alokele minofu fashi yote. Utaniua, mimi sitakufa, mimi sitakufa, utaniua. Autakufa, utafufuka. Mimi sitakimbia Suzy. Eh, boni boye ko bafoko moni ya otangela marque ya voiture nini yango nobe griffe. Naokima ye kaka. Mais ça, c'est dans quelque temps. Mpona pembe. Ah non, acha. Suzi aza na misuni oyo boniko. En tout cas, yo sacrifice ya bambale nyonso bale baole. Excusez. Même pas bonjour. Jambo oye. Anissé, même pas bonjour. Toi, tu ne sais pas saluer les gens. Jambo yako. Anissé, bonjour, bonjour Anissé. Nishimama nishikie butamu. Nishimama, Ah, nishimama. kuchoka. Oh, eh, ouais. Shimama, shimama kuja. Eh, mobali mobali azalaka ya yo so na ndako na yo soki abimi libanda akomia mototu ayao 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 mobali asengenga mposa yo olambi mbinzo. Kuja, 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 kuja. Tusumule ndani. Wewe mloko wako ule ndio mimi pole mloko wako ule. Anaingia huyu kama. Ale nikasenji. Anaingia ule kule chakula. Anaingia kule ule petit ule yule très impoli ule petit. Yoka nanu. Nabimai nayo setu. Okangisa ngai mbanga, okangisa ngai mbanga, keba na yo mombafu yo tokanaki no boye nakondima mpe leta tianga na boloko mpe na minute ya moke okotianga mpe na 12 ti 30 naza libanda onaseki ewe Oza na posa nini? nga na tokanaki no tokosuka boye. Esilai te. Hein? Eloko yango esilai te. Ocomprendre te tokani mbala moko nga no tokabwani tokanaki no mbala moko tokabwani nga na yo. Na bibi. Oyo eza na mponga. Twende nga na naposa na yo nde. Je vais t'expliquer d'abord. Ozonga yuma moko kanguru moko boye mobali moko ya yuma moko boye nga mobali ya yuma te weye soki mobali moko tala tala soki na arme nde nde bato bacomprendre ke soda nde abeti masasi. Tokende kasi tokende. Eh, s'il te plaît tokende. Eza liboso na nga eza nsima leka nano ozonga ngonga te oyo naona obondela. Buzoba nini oyo? Buzoba nini oyo? En plus mobali ate ya masa no te me ya, ya, ya pire petit na yo. Ah! Ah. Ayeba atiki azalaka kimama hein, makambo asalaka. Yango nini lelo pembeni pembeni na nga naomona mpe ndenge ozala te oza malili malili ozoka bien te. Nyonso tuna osala esimba te ya mama. Wana obeta matolo naza yango kuna te. Non, même pas matolo. Basi basi tuna olingaka baboya. Hein? Non, mitala boye nayi po nalata bien. Non, comprendre même pas. Biso baboya lingala. Mikanga lobaka bongo bamesana nga. Basi nyonso olinga baoboya. Boya. Hier mbongo opesi nga na afetiki. Oyo mosusu amemi nga na shaba soki shaba na rielo monene baoteka bamiseka wana. Nasombi ye miseka na baninga na ye. Mosusu abona olia na makemba, mosusu abona olia na nzenga. Badameke miseka. Mbongo topesa yango evideke. Donc bazoshina shina na bango oyo. Donc yo soki olinga mwasi otie mbongo liboso. Mais toyina mbongo na mama. Nga na héritier. Yo na papa, yo na vie na boboti te nga moto na mérité ba bojo tout. To boboti no. Na âge oyo ya yo. Na âge oyo ya yo oza pe mobali kitoko makasi. Otiaka mbongo liboso mpo olinga mwasi. Mais ba zeros bayi bongo. Ba zeros bayi bongo. Babanda olia yo mbongo wana ka mwasi akolinga na bolingo ya solo te. Eza mwa pasi mwasi alinga na bolingo ya solo soki otya mbongo liboso. Eza même conseil oyo napesaka Herman le bourgeois. Hein? Bourgeois ya mise. Napesaki conseil oyo. Mwasi batielaki na mbongo liboso te. O comprendre? Linga ye na maloba, developper na ye bongo, evoluer na ye nanu bongo. Hein? Soki omoni que ça va, sikoyo ye yo nde tokosala ne chemin, ale ofungwameli ye nde bino moko boloba kofungwama, ofungwameli ye. Écoutez-moi. Oyo esaki ya nani? Ya mama. Et ça alors, ce que tu cherchais, wapi? Et voilà. Nasaka mama. On a une voleuse dans cette maison. Mamu! Mamu! Mais, chérie, tu ouvres. Deuxième semaine, vraiment. Et ça coûte 48 000 dollars. Ah! Juste une médaille. Azar. Mamu. Oui. Maman nini obandi na ndako oyebisaka na Hein? T'as volé. Donc yo comme oyiba? Tu as volé. Et puis moyiba ngo obandi nde na biloko na nga. Tu as volé. Hey, eh! tu vois ça? Mamu na regretté. Juste ça. Yo mpenza tokoma kozwa lokola mama. Eloko nini osali oyo? Hein? Soki osangisi 40 000 dollars. 40 000. Mama na ngai ye. Sandrio de Campo na Kenya ya kolokela ngai. Moi j'ai volé. Depuis quand? Yibaka na yo, totyaka nde ka te mama. Lelo tokangi yo. Ah, Seigneur. Au nom du Seigneur, je n'ai jamais volé. Bichu na ngai monene boye vraiment. Ata yo moko makasi. Et puis ça fait deux semaines. Donc obomba ngo quelque part, obombi yango quelque part awa na ndako. Lokola omoni mikolo moto wana ya koluka ngo ekiti, ale lelo totia yango na saki no mpo okende nango. Na moto atindaki yo ata na kombo atina ya mama. Ata na kombo atina ye. Na moto atindaki yo. Tina e! Tina! Ota na kombo atina pourquoi? Tina! Kasi yo olobi tina. Fais pas ça. Tranquille. J'assume les responsabilités. Mets-toi si. J'ai pas Bébé boye eza bien te. Ata yo moko. Yo kolobaka mingi te. Tu ne peux pas beaucoup parler comme ça. Allez, prends-toi. Tu me connais bien. Maman eza kaka yo. Tu me connais bien. Chambre na ngai moto moto akota à part mobali na ngai na ngai moko ezalaka yo. Et voilà ce qui va se passer après le vol. Ah. Et madame, c'est koyibaka na yo. Malheureusement, 99 jours de voleur. Mokolo moko ezalaka kolo. Ah, telema liko, telema. Mama osali boye mpo na nini? Oyo nyonso olatilati wana ngai nasomba kaka te mama. Ah. Quel souci de toi? Moto oyo oyiba. Écoutez-moi ça. Yo oyebi te ke tobomba yango na Chérie, oyebi yango te. Chérie, 99 jours de voleur. Un jour de propriétaire. Aza arrêté. Maman. Bonza. Sala ndako esila. Bonza. Les pantons, allez dehors. Kobenga nga te mama. Kobenga nga te. Mamu. Kobenga ngai te. Même soki obanda koyiba yiba na yo mama déjà ba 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 bijou yango. Vas-y. Vas-y. Moyibi. Suzy. Dehors. Voleuse. Bima mutu afuta ko abengani yo bima. C'est quoi ça cette histoire? Oh. Des ça coûte 40 000. Tu n'as pas froid aux yeux vraiment maman. Mbango combien la passe avec ça. Ata yo so ando tiela yango motema ndenge omona yango bo. Ah, mpona nini boye koma. Dehors. Ah, hey, dehors. Allez, ouvre ça. Allez, ouvre la porte là. Ozotia ye témoin azalaki. J'ai volé moi. Allez. Tu ata yo moko. Tata yo moko bijou na nga kwa munene munene makasi boye. Depuis deux semaines na oluka ngo na omona ngo te. Na munzoka te kutu ayiba. Hein? Ata yo moko vraiment. T'as volé ça, ça coûte 48 000 dollars. Tu sais combien de Barça à part ça À Kitoki aussi. Madame, madame, J'ai gagné. Allez, va au diable, j'ai gagné. Je t'avais promis, ta parole contre la mienne, je vais te gagner. Contre la. Ce n'est pas encore fini. Ça fait que commencer. C'est fini. Va au diable. Pauvre, telema te osunaka na souffrance. Mais problème nini yango lisusu mwifi Bambi, depuis que toi tu es ici depuis l'enfant comme ça, est-ce que tu as déjà entendu moi voler Te, na yo iba. Ah. Et puis quoi, ndi mwiba ni oni, ndi mwiba kujinga ni o, bijou de 40 000 dollars. 40 000 dollars et ça. Les bijoux là qu'on a dit que j'ai volé, c'est de 40 000 dollars. Bijoux, 40 000 Soit disant j'ai volé. Ah, mais. Ah. Tala biloko ya bongo. Nayebi eh. Mamu. Mais yo nde oza na erreur. Eh? Ba biloko ya bongo ye nango awa opesi yango mpa na ngai na gere yango calmement ntango obima oke na yo boye orécupéré 40 000 balle na soki bijou Toi, tu crois que, est-ce que moi je peux voler Est-ce que moi si j'allais voler Nous, ah. j'ai donné même aux enfants de Bongboma ici. Hein? Ah. Mais, mais les petits enfants de Boboma ici, ce sont des grands coopérateurs. Je peux leur donner ces, ces bijoux-là pour aller vendre. Est-ce que moi je peux vraiment, vraiment je Donc, boulot ne baby, makambo to ekufi. Bongo père wana mpe akokosela makambo. Père akokosela makambo. Baby, qu'est-ce que tu penses ah, bon, Ndimwiba. Eza makambo esali na. Meme Ndimwiba. Ah. Vous êtes tous des ingrats. Je ne peux pas vivre avec des gens comme ça. Vous êtes tous des ingrats, même toi aussi. Ingrat, ngai ingrat par rapport à nini? Yo kutu aye ingrat mpo osali kopa makasi kuna ata kopesa nga te eloko te. Ya bakangi yo. Eh? 40 000 balles. Ah. Ce n'est que le début, ce n'est que le début. Seke yo mpo oyebi mpe kaka likambo. Anissé Anissé Dada. olakisaka nga nini leka na we nga na nani sikoyo moto ozolinga okombattre ezanga moto oyo olinga okombattre na vie ndenge aya na yo yebisanga intérêt na yo mpa suzi bantu ezalaka nini suzi asombela kolipa suzi afutela ko kanga monoko na oloba kanga na bikanga kanga mpe ndenge oza wana yo yokanga kaka oza na liloba koloba te mpe na autorise yo te orépondre nga impoli mal éduqué nano nga apesi yo comportement ozokopia yango wapi na balabala anise nga na ofutela yo classe nga tata no na mama no bakufa kan oyebi age batika yo nga to mpo motu nabokoli yo nasala ye mabe nasali mabe yo combattre nga nga so nalingi bolingo na nga où est ton problème bolingo na nga yo moto osalela nga choix suzi nani na vie na nga suzi nani na vie na nga nga nabotami fm alandi yo clôture yo ya kocombattre nga fm kutu alandi nga nsima orespecte nga bongo yo idiot kanga kanga nga na posa oyoko te naza na posa koyoko te na autorise yo te kanga kala boka kala toi boka aza meilleur ami na grande sœur eloko yo eloko loba na eloko yo olingi oloba nayoka yo bon loba loba te loba na nayoka yo omoni bantu wana akota da na famille na biso ndenge yo olinga olinga nga nde mpo olingaka bantu lelo so libala bantu ekufi grande sœur je ne pense pas okosepela nango mais yo opréféré libala bantu epela moto yo esu naissance osopi quel scandale osisi quel scandale te natuni osisi yaka na pusana na anise oyo nini masiki yo na lingala babenga yango nini matoi bon na français les oreilles mosala nango yaka nini pour attendre sikoyo lokola role nango ezalaka pour attendre yokanga sikoyo omoni scandale oyo olobi yanga na suzi scandale eza mabe nde yanga na yo suzi aza moluba ya alobaka swahili ya chiluba auti na mbujibai nga na yo toza soi ya monoko soko nabwaki mosu na omela yango omoni apo wana moto ya liboso alingaka ezanga suzi moto asalanga virunga. Pour ton information, mpo ozali na besoin oyeba nyonso. Suzy moto asala nga virunga, azonga mobali na nga na kati ya bisika oyo tokutanaki. Sikoyo eloko olingaki na oyeba yango wana. Maviako musenji. Ah, kule, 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 kule. Weye musenji karalu. Hmm? Azokende mpe azobude na ye. Malaki eko mtoto mwasi saki welewele sasa musenji. Maintenant, je n'arrive pas à comprendre. Na comprendre na kanise te. Hein? Non, grande sœur, euh, moi aussi, j'ai aimé vraiment Oyo Sali. Et puis pour, notre, pour ton information, soko sali faux pas. okomi shege na balabala nazobenga na même classe no na ofuta lisusu te na répéter encore une fois na relaxo ke je suis ta grande sœur oui mimi nitamuonesha mi njo nilinyonya maziba na bachia yoka ngai naloba pa, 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 pa. Ya Denise, oke mosala te poani oza ero soki mosala te nini yango ovandi boye mawa mawa lokwa soni problème ya Denise on a viré ya pas de travail Denise osali nini pas de travail pas de travail moi suzi asali po nini po ya Denise ya Denise Chérie, ça va Oui, ça va mon amour. bakosukosu oyo continue kaka Mais nasepelaki nasepelaki na liboke wana. Oyo oza champion na liboke. Liboke oyebi ke ngai nayebi osala liboke ekala te. Ah bon? Moto aprenanga yango à distance d'ailleurs meta pinga. Oh, meta pinga. Motema abesa mboyenga. Ah. Ye moto aprenanga kosala liboke. Meta pinga. Oui. Mwa muluba. Eh, ye wa mobali naza mongala ti. Mobali azala mongo apesa mboyenga azala mongo ti. Ah. Eh, sikoyo ye maboke nde lia na ye. Ah. Eh, ye nde aprenanga bakanga liboke boye basalaka yango boye sa nakoma spécialiste nasi yo kuna leki ye. Zwa contact to ma chérie. Un petit crochet. Euh, nakende ya salade na libanda na ndako te na yo après liboke salade na libanda na ndako te tozala mopepe oyebi ke nga mpe nalelaka yango bima nzambe asala bato mais yo ezali problème nini yango wana susu ah. eh, non va chercher walaka liboke motoyango nyonso chéri na ngai susi bantu mondele mon ange ami Chérie, comment na carte na ngai ya banque te hein? Non, mema meme ya yo. Contact yango eza wapi? Naomona yango te. Non, ah osali erreur eza awa, namoni yango awa. Nasalaki erreur yango yango yango. Otambusi nongaka. Désolé mon ange. Voilà, allez, tching tching, c'est tout, mais maï. Même de l'eau. Maï. Sisa mai. Mai ezalaka bien. Ah, nana na posa omela mai. Mai esukola ba rein. Esukola ba rein yango te. Tu me connais bien. Depuis que j'ai travaillé dans cette maison-là, avant que les parents soient morts, je n'ai jamais volé maman. Kadi lelu ewewu kuti nani chef apon. Hmm? Comme chef apon est venu dans la maison, moi je suis devenue voleuse. Hmm? Je connais là où le problème a commencé. Kuti chef ampo, je les ai vus deux fois. Kudi ni mwana wa bakaji kudi amour. Soit en disant petite sœur. Hein? Soit en disant petite sœur awaou, kudi c'est sa femme. Je les ai trouvés en train de s'embrasser. Comme j'ai vu comme ça, c'est tout un problème, ça devient maintenant scandale à la maison. Moi, je suis devenue kudi voleuse. Kudi la guerre est commencée par là. Et les choses graves, mungambila nunkweo. Wewe, tu vas quitter cette maison. Et c'est ce qui est arrivé. On m'a renvoyé. Et puis, maman Suzy refuse même de m'écouter. Ubenga wakumumvuile mama Suzy wani. Tiens, moi je kuiba mama wani. Tu me connais depuis ton enfance. Mais maintenant, mon problème que je suis venu faire ici, c'est Wani Unkebelekoko, C'est hein, catastrophe, moyen. hein. C'est catastrophe. Catastrophe à la maison. Catastrophe à la maison, Koudi. Comme vous connaissez bien Suzy. Comme elle est tombée amoureuse. Elle est aveuglée. Hein. Elle est totalement Elle ne peut aveuglée. pas, même si vous, même ce que je viens de vous dire ici, kuikamwambila to mwapana, pardon, pardon, hapana kusema kwa ngani kwa Nzuzi. Oyebi ke basilisi kaka na kobongisa voiture yango te, bazomekameka bapelisi bakati, bapelisi bakati. Hein? Nga fo nabima nango te. Papa, bosala bosala mosala na bino bien. Nini awa? Hein? Bonjour. Nini awa? Non, chief, banda banda obongisa. Bongo awa bozoluka nini? Hein? Tozoluka baproblème place baproblème eza Biso te. towana besoin problème te. Hein? Toza tokosolola. Soki bozoluka nga mpo tosolola, bokozela nga kuna te. Ah, po apekisa te. Après bozwa esuka mabe nde bozobukabukabukabuka mibeko ne bongo ya sepela na bino. Yesuzi, mama. Hein? Mama na toyokana te mpona makambo. Yo ozokana te na nani? Lopango eza moko ya biso, tokomi na balimite. Kote mosusu tokokota, kote mosusu tokokoma te. Ça n'a pas de sens. Zana Wana explique place yo. nga na ozala d'accord te. Jo, zana explique Nga yo. vraiment kote wana, non, non. Zela nga na explique yo. Nga naza na ntina te yo ozala yango d'accord ou pas. Mposa na nga eza kaka otosaka o apo bandoloba awa eza domaine réservé, point basta. Yango nde kaka fo tosa ndenge moko mpe na yo. Fallait opesa conseil avant boyaka. So abimi, abengani be. Yesuzi, to tosala biso, hein, mais toza baleki na yo. So problème ezali, toza na droit osolola. Awa te, naboyi te, mais bozali nga kuna, bwata numero na nga te. Bobenga ya suzi ye. Avant bima, kotela biso nano na ndako ya monene na kota. Ok. C'est Yaya. bon, kasi même soki ata 10 minutes. Merci, merci. Problème eza bozopesa nga nde Merci, place na nga te. tokotosa. Qu'est-ce qu'il y a? Quel est le problème? Vanda tosolola. Dis-moi. Vanda tosolola moke. Toza d'après tout toa binemi te. Bofandisaka nga na loyenge. Toza mpe na baguerre te oyo bato baoluka. Yo kosala guerre na nga te, non. C'est un exemple. Okoka te. Ezaka exemple mona. Okoka te. So ozosolola na nga, bongisaka bamo mo nini oyo. Makambo ya très important oyo nga na oke esala. Donc moi 10 minutes oyo yo ozoyiba nga awa na minute oyo, écoute nga, m'en fous. Merci kasi yaya, tondimi, hein. Ah, eza Problème point eza barre. nini? Kende Problème eza droit. kasi te ya suzi. Tobandi na mamu kala. Mamu aza mwa mosala oyo bapapa na mama bazwa mamu. Toyoka mamu ata na sawa ata mokomo teke oyo mamu ayibaki kutu loso, oyo ayibaki boye, oyo ayibaki ata boye. Mamu ayiba te. Logique ya papa azalaka nango. Ya suzi. Mamu ayiba te po papa azalaki très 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 logique. Mamu ayiba te. Lelo kaka mamu ayokoma moyibi. Ya suzi, ebele baneo mamu asali yaya. Tala ata rétroviseur, tala ata rétroviseur mokie. Mamu te, soki erreur ezali, limbisa ye, azonga mosala na ye. Erreur ya moyibi apo ake ekosela mamu makambo. Si boyebi ke apo moto afutaka ye, apo nde patron na ye. Sikoyo patron ake ekosela na ye mwa mosala nde makambo. Bozomona ke bonga normal te. Nishitamwambia ne. Ataenda kunichongea. Hapana, chitasema tutizanisha akili. Batanitafuta peut-être kunipika. Njo ile banakufukuza. Njo vile paka vile Banakutosha kukazi. Kukazi omi naiba. Ule bwana ule apo. Paka ule ampo. Manake ule amour kwake mloko wake ni bibi yake. Hapana. C'est vrai. Hapana mama wangu. Kule vraiment je ne sais pas comment te dire ce qui se Sema passe. Donc kwanza ule bakuta moi namna gani? Pima kwa kwangu. Ule bakuta namna gani? Ah, Pima kwa. beko na s'embrasser hivi beko na Unifunge kwa. Hapana. Funga kwa mimi. Huku mama. Siwe huku mama ukuji mama wani. Dimushikile. Dimushikile, il n'y a pas moyen les enfants que les enfants mangent à la maison. Il y a les autres qui vont à l'école. J'ai une sœur là-bas à la maison qui n'a rien, qui ne fait rien. Maintenant moi, maman wani, pardon. Et puis ce n'est pas la première fois. Vraiment. Plusieurs fois. Njila, Plusieurs njila, fois. njila, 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 njila. Quand je pars derrière la maison comme ça. Partout. Ils n'ont même, ils n'ont même pas honte. Comme un chien. Quoi? Utie biloko na Eh. unaweka bintu pamoja. Eh, eh. Mama, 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 chunga kwanza. Lungula. Eh. Eh, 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 eh. Hapo. Mm. Au couleur. Mm. Partout. Partout. Mm. Partout. D'accord. Partout. J'arrive, niliacha chakula kumoto. Eh. Chunga. Chunga Angalia kwanza. mbele. Chunga nitakutafutia transport eh. Eh, merci mama. Ça c'est chercher des problèmes. Ce qui est tombé na matoi ya apo. Biloko bino boyo ofandisela nga awa eza scandale. Récolter kaka oyo ya semaki. Ayibaki babengani na mosala. Sikoyo. S'il vous plaît, tout a commencé. Bozozwa temps ebele apo akobima awa. Tout a commencé banda papa apo ayawa. Si je me trompe pas. Olingo juge. Parce que tozalaki boye te. Olingo juge. Reflète. Oui, mais aye kotya ordre. Makambo moko Tozalaki na oyo na comprendre, désordre. eh. Eh, ye nde azalaki komanke mpenza na kati na biso. Ah, ok. Oui. Donc c'est que apo nde azalaki kozanga na kati ya ndako na kati ya lopango na kati ya famille oyo. Ah, Tinales. So esenga naloba vérité na oloba. Tala. Eh, komeka te komeka te komeka kutu te yo oyebi ke nzela no yo mpe surtout yo mpenza yo okamwisaka nga yo mpenza so ozali na motu me nga suzi na nyokwamaka te kokende koluka bapartenaire mosika kuna na canada lokola ba eric luaula kenzo bel homme pour mon pays mpo totravaillaka na ye mosika ya ye na canada mais yo leki nango oza a zero mais motu eza te motu eza te Po opesa nga ba opportunité wana te. Nani apesa opportunité? Mais si obenga nga Ngai. yaka boye kende sala boye sala boye. Obenga nde papa po oyepe okotisa ye na makambo nyonso ya famille. oyo nanu bapapa bapesaka Makambo yo nyonso. baparent bapesaka yo avant nanu bakufa osala nango nini eric luwaula wana oyo nazoyebiso wana na canada wana kenzo wana bozali age moko te bazosala makambo ya minene na mbongo mpe ya baparent na ye te Nandimi. na mbongo na ye moko ya motoki na ye Nandimi moko yaya, s'il vous plaît, zongisa mama. Oh, akozonga te akozonga te botelema bozonga kuna na camp na bino botelema bozonga na camp na bino sinon nalingaka balangage wana te place nga. Toke na biso Ngai nalingaka balangage wana te. Ah, otelema Bolobaka balangage wana Otelema. place nga nazali. Eh, otelema ozo faire attendre adeni telema telema Suzi, malembe ka otelema. Eh, Eh, otelema. otelema. ye lokola alingaka makambo ya malembe te ngai naye tokekjo lokola alukaka kaka komanke apo ngai naye moye toyokana so eza te telema telema na nsima na bilamba te makelela papa apo te telema esi malembe kasi telema kende kende na milande bino masango tala irresponsable à cette heure heure baninga bazokeluka yo deja oza na bouteille ya masanga après oloba mpe o opesaka nga banini yango te otya yanga na kati ya bafere yango te n'importe quoi Merci. Merci pour bonga tout. bonga Mais yeba okela bato ka bascandale la, fa la famille est sacrée. Lelo eza boye lobo ozala na posa. zwa bouteille na yo zwa bouteille Merci. Zwa bouteille bino nyonso ndenge moko. Bino nyonso ndenge moko. Ah, longwa kende na otindika wa okobala mpe mokoni papa liyanza papa liyanza Mama wanyi. Apo eh. Apo. Apo. Olali Qu'est-ce qu'il y a Yaka. Oui. suis là. Fais à manger un peu rapidement, je dois sortir. Hein? Ouais, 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 Yana ovanda. Je t'écoute ici, tu as parlé, dis-moi je te Parle là tu es et puis je suis là, je vais je m'apprête pour sortir. Faire manger Dalia. C'est quoi ça Ça traîne et puis depuis que tu as commencé à préparer à manger. Amour aza nani pana? Bato malailai.